Vous avez besoin de passeport diplomate? Papa, nana vous en avez besoin. Malgré tout ça, déjà, il y a carré coutu, mais tout le monde peut avoir. Namoni, ça c'est un peu besoin, mais à lobby, le bête, c'est maquillé, il était pour. À ça, là, il peut caber. Vous avez si c'est le passeport diplomatique. Ah, papa. Mais c'est le bandit qui a l'animation. Au bandaka, les gens m'habitent. Combien yango kangi. Siko te bisanga. Pour mes ates combien siko yo de bando za yo qui on a fait sin appareil. Combien. Bino va poser abno ba question te. Oh elo yo bimalango bimé sali emio et après. Ozu contrat nini, obeti wapi, osali nini, ezo beta wapi. Anezelo mo uniquement ba sali lango mbwaki la pona fali. Ah ouais? Siko oui, andimi siko bon, nandimi mbwakela, après mbwakela osale linga biso nini. Après c'est mbo TV na Poutine, na moni ala taki très bien à concert à Stade Mali. Malgré mon gongo zo trahir whisky. Oui. Nini a trahir. Donc whisky ne encore ya Congo lisusu. Teza ya Congo tamima o mema ya awa. Papa tika. Azu ya blo rambata kunati. Na Stade. Ah. À la taille qui quoi c'est le. Éducation on habite très bien habillé. Il y a parmi les artistes OK. Bah là t'as bien vraiment côté on a encouragé ma casse. Fabrication à la taille très bien. Abunda kaka musique ndi mata. Est-ce que ni na on sait le ako awela na fali. Na oyeba ndé. Papa yeba yebisa déjà yo po ozala bien oksala makamu kanga makana mutu. Soko tikiye esili. Moi joue kaka vana na plateau à Betty sur là il y avait dit katé ici il peut maman m'embêter. Aza stratège ayebi ke ngapu na zala bien funa kanga mamuto. Yango la tana vous préparer stade parce que stade na 2025. Na 2025 mais ba monta o isa kuna na bengi parce que l'administrateur général à Stade des Martyrs vient en ngai. De longue date on a bandi carrière sika. Mutazaro soutenir nga violent mais babi na nga pour louer déjà stade. Eh, ta la bobe te la faire ma beaucoup. Ba o senga ona no stade na no tango zuna no stade apoke na ministère intérieur. O mombele ndo za faut louer 2500 policiers na policier mo faut 100. Policier aura 100. Deux à montant pour le stade wana. Ezambongo ya kusakana 200 mutabisi mbongo wana. 200 za ba sponsor te bisi mbongo na poche no photo bete no maboko doza millionnaire. Parce que là-bas c'est beaucoup d'argent, tu dépenses beaucoup beta machine, podium, logistique, tout. C'est beaucoup d'argent. Nga ou toujours on a beta les arabes elinga boomer mo ba feka wala. Non, explique. Yo beta non, ya yo idée nous ezande. Ngeza comédie batu ba ekoseka na koseka po jour wana ezala dégâts. Mais ceux qui sponsor ndazate na ondinga jamais aux risques. Maman Denis, Niakero, Maman Denis motema ya fachi beto kinze monde na stade. Ba misa mokili ba beti ya nzambe pe ba okende kuna na stade. Après yango, même ba chef foot denile sa tika kotika. Kote na makamwana te église kuta pambe comme journal télévisé. Obi journal ndeleka bata sima mamonana ah so qu'il faut banana retonisa na église apoke komi kuna za libulunguma abana 29 personnes kaba mambo église atika na bangba ndimi 29 fo baza kuna ba meka de satika na 29 personnes 29 des fois so ba mingi 13 mo ba été donc ya kuna ngunde koma po fo ba benga bona téléphone allo akiti za o lala oh so yeto olungwa papa yebisanga yo rondima lelo pasteur na yo yebi ke pasteur wa chako loboko asala mambo ya sala lelo na ba internet o sepela na pasteur akomo yembela ne bato mokili pasteur akomo sa banzimba zobwaka mabanga pasteur azoloba mamba musique mokili tala lelo siko ba confusion faire beti kuna akomo yo sa ba statistique à stade yo musali na nzambu komo yo ko ba polémique na katsa bato. J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Biso le loto moya roté bango le bango ne ba censé ba roté biso. C'est parmi les gens où les lots vraiment na ndenga mabete ba baissé ba tobé au sambel. Oui. Na mutu na mususu wana. So voilà. Voilà. Est-ce que passer Ngefa na ba Denis DC to so bango ka basali na nzabi. Te bango ba baba na nyu ba porter parole. Ya ba musicien. Bango ba komba porter parole. Voici quoi dans Stade des Martyrs. Chacun portera son propre charge. Oui. Il y a le ben déjà ebi ke bat ba ya na bango te ya o sa un spectacle. Le roi peut battre ba kitchasika.
même Bible le bagi soki bino bokumisi ngata mabanga abeteli ne bakiti eza problème te pour mukolo wana papa na biso ekozala banda stade de martyr efongwama mbala liboso monstre bapeksinga biso tomoni kaka vensone ya tovandi na biso Weranson premièrement d'abord omoni Congo omoni na réseaux sociaux lelo réseaux sociaux okolamusa même na 4 heures esali so makambo esali yo tomonaka ba na page ya vie batie concert ya bambisi etambuli eke ezongeke totala bovi alalaki balamusi oyo olali ozwi makambo ozoleka kuna te bazosasa yo nde kosasi vi alamuki c'est vrai Sylvie mère alobi kende kotala vi atala boye ekeyi koto vie alongoli nano eloko wana ye moko ntango alongoli asali message malgré message yango me nasuka kaka alobi tokoyaka une heure ya pamba tole mwa mbisi me concert ya bambisi na kati après lisusu vie moko ayebo aye na programmation stade de martyr namoni déjà bakofinga ebandi po kongola akoka biloko wana te batuni vie bino moko boyebi vie aza le sel moto oyo ata lie pilipili te ata soki kotika bana na classe donc réunion des parents mona monsieur Ngama Makanda pouvez dire un mot par rapport à votre fille voilà en anglais alie ne pilipili te so baprofesseur anglais baotala mister what is your bazo comprendre te via bandi sous proclamation batangi JB andimi batangi ye batanga ka vie bolaboye a stopper liste mbala moko achenan faire troisième mais ba classement siko babi mo pa patindi classement na ye surtout classement mo pa merveille otangela bino batindeli ye na message ta muta longwa me babi merveille ato longwa za lokwa babi mbongo bapesa muta suka babi za lokwa de compte final na classement yango wala euti me pananga moko merveille tanga ngo batu batiko yoka classement vie achena nana ye muta liboso deuxième bébé chanda troisième bébé achena mon pas là compliqué achena Emenea quatrième héritier voilà classement Kofi quatrième héritier Watanabe Mineral Skin mes amis donc en foot on a assez là yango ça c'est trop du nom mais au livringa et où tara Suisse mais ils ont ambassadrice en France beaucoup contacté numéro ils ont assez sur dans pour ça l'amour on peut tenir nous à la bien et donc on leur abatage ba bouton tout ça donc Mineral Skin. Donc pour le moment c'est le meilleur quoi. Et ma foot dans la sur le kitoko et puis on est très à l'aise et surtout sur Batamu on conseille bino Mineral String. C'est fort, c'est trop fort ça c'est trop non. Au bien un numéro dans la C et ambassadrice nango. Bon aux alentours donc il faut bien parler partout au bon la livraison avec ça. Il y a pas de produits, il y a pas de choc mais ensemble Mineral Skin. Bandeko bulunga bika moi, ne bino Mineral Skin. Mafuta oyo yango ezongisite na ndenge naza pe na crème nango pour na visage nanga naza pe na savon nango naza pe na sirop nango donc kotano tembe awa te parce que tenanga bebaki na poto donc solution nanga yango eza sans hydroquinone eza crème moko ezo 8 na Suisse tango yé soki olingi omeka contacter biso ozo mafuta oyo esalami ni na Congo ni na États-Unis eza mafuta oyo esama na mboka ya Suisse Mineral Skin soki omeki yango tena yo pona yo ekozonga normal zabe na prix moko na talo moke vraiment bo consommer yango bo pesa ngaka raison ko mana temo bo kitoko ndenge yanga ipe zongi na yo pe zonga kaka allez ciao merci j'abandonnerai jamais d'adorer le nom de Jésus j'abandonnerai jamais d'adorer le nom de Jésus. Salut et bonjour partout aux Nabiso grâce à 3xW Solo la vérité n'a pas collé l'autre vraiment na plaisir parce que bah rendez-vous et zalaki moi trop ya makambo ya mutu na yamba lelo azali star na biso ya mboka na biso donc ye alinga lisu kolobate ke azali comédien a changé ngo déjà na ndenge net weba on a pourquoi lelo na kombo ya Hans le Zolo Fantomax. Hans le Zolo, bonsoir David Mombele. Bonne santé. Ouais, ça va très bien mon frère, ça va. Santé, ça va? Ouais, Kimia, tous allés, on est là.
Boni nièce nationale. Ah, ça très bien, ça très bien. Je profite pour cette occasion d'appeler prier. Je te dis bonjour ici que joyeux anniversaire à ma fille aînée qui avait totalisé 11 ans. Totalisé 11 ans, tous les années hier, il y a une image, tout tamboli, moi vite fait à Paris. Puis ça là-bas, bien, mais dans l'ensemble, ça très bien. D'accord, d'abord, félicitations na Bacho na Salaki na Kin, Kinshasa. Merci. Félicitations, tout le monde qui est là, qui est côté de sous. Na na Kino, bazoko la lilo. Biloko ezaki série ba télé zaï. Ya kala. Oui, bufandika abona kata salle, ba mangubo, ba nani ba examen. Yo, ya kina on a showbiz. Et les cas de na showbiz ba toi. Ouais, c'était trop bien. Et les cas trop bien. Malheureusement, par rapport à temps où ils avaient vraiment prévu na quota, parce que moi je pensais qu'on banda spectacle 17h. Maintenant, on a produit presque 21h, rien à battre. Belé, msoussou, bakenda, qui ba fouti, ba bien avant même, il y a ba VIP. Mais compte tenu arrêté, au moins, au Congo, l'artiste est basé là, public. Et ça, le quoi, arrêté, public, les là, artiste. Mais au Congo, ce qu'on a vu, vendre rato, il y a ba comme belé pour tout ça, spectacle. Mais dans l'ensemble, je dirais, j'étais pas vraiment totalement satisfait, mais les cas est bien. Ouais. Comment on a nièce devant battu belé bon? Et ça, là, qui est na Congo en plus. Mais moi, on a un talent, il n'est pas botami nango, il y a un ebi tout ça qui est répétition. En dehors, il y a des répétitions, mais qui est dans ça, pour Bruxelles. Tant on a qui Congo, après, on va aux régions, après, je pense 3 semaines ou 2 semaines à Kin. Tout ça, est répétition, quand jour moko, où ils allaient qui sous direction artistique, il y a Christian Schengen et Manitara. Mbala moko, quand basa une répétition, l'omoni a qui ko ça les locaux, et ça, il aura forcé tes locaux à ça dans Anzoto. Donc, moi, je suis très fier d'elle. Nandengazo a osala musala, nandengazo capter message facilement na âge nae, c'est pas facile. Talara moi na âge wana moi na 6 ans avant d'investir depuis 14h tia matin na scène na 21h. C'était pas facile pour nae na profiter na ses assistante nanga Gladys Kalimba Bambo Tebele parce qu'ils ont fait un travail vraiment de titan, un énorme travail pour Moussalane les Kabongo, sans oublier des managers, les Slimbala, ainsi que Batunanga, tout vraiment, j'ai leur dit coup de chapeau. Ok, d'accord. Idée na yo, yako sekisa batu watu wafande belé bongo. Idée no ezani ni le ngomi ome maasika na théâtre na Congo. Mais déjà, David Mombele, à l'époque, tant que l'obi a bavé na biso wana, ba mangobo, ba avé na biso ngalula ngalufa, bazara osa ba mama na ba spectacle na ba salle mongita wana, ba mama na ba spectacle au sakanate. Alors qu'il ba maman Gebi studio maman Gebi, qu'il tire wana bunga moi mukina na pas ba congolais. Alors biso to ling to zongisa, to faire revivre ba to comédie maninga za époque muta sombi bien nae. Ayeka uniquement Koseka. Donc Yangwan, on est en train de se battre. On avait parlé avec Félix, Kisabaka, Rossia Koukel et Dauphin Boulamatadi. Moi, bana mayo lelo ba vandisi masula ba imo. Je profite aussi pour cette occasion de dire force à mon frère Rossia dans un spectacle Mounene le 27 août dans stade à Vélodrome. Talara na stade. Beaucoup de signé à stade. Oui, batu ba ota spectacle. Après ba musique ndé ba obita après ba musicien chrétien nga na ozala on a fait na stade de Martyrs. Na obita na stade. Noté comme ça tout solo. Noté en stade. On a obita na stade na 2025 tout ça bon na stade. To obita kuna po ba obeti kuna ba na mai na makila pe ko abiso. Donc faut tout tchaba défi makasi to ozala kuna. D'accord. Na longwana nièce na biso wana. Est-ce que kosangisa classe na yi na imuru lakisa kaiwana. Akenda nango bien? Oui, déjà, sur le moni, vous remarquez même dans ma vidéo, elle est de moins en moins d'engazaki kala. Pourquoi aujourd'hui, à combien de temps la classique, bah devoir, bah nini, je fais des efforts. Des fois, dans le week-end, de quoi qu'il y a la classe, c'était tout profiter tout ça là, moi, bah mais pendant la semaine, on petit cas à la concentrer dans la classe, parce que n'abi que c'est les études n'aiment ça là comme un moutou. Donc, azo mélanger naï, mais azo qui n'en bien parce que les autres ont été en plein tenir ce qu'il y a comédie. D'accord. Ensuite, le solo, aux alliés comédiens Mounene, Yambo Kanabiso, Olingaka, trop peu makamou ya musique. Alors, l'artiste musicien fait le go là, le 24 juin, à Zalaki na stade des Martyrs. Lilo Bezali? Trop peu ses félicitations à surprendre Batou. Parce que Batou Belé, Ndima Gite que faire à Rosa les locaux. Mais les gens ont été surpris parce que les lots, et stade des Martyrs, Nabiso. To bluba makama musique kunata ya beti son kitoko ya salibo non ils a plus plein
donc so osali plein okoti na balégende okoti na liste ya bato batondi sa tobeteli maboko ebele moto bato bandimaki te mais tala eloko wana asali parce que tomonaki même de la nation alobaki soki atondisi eloko wana bakata kombo baloba ye te soki amoni ye te eloko wana etonda te mais omonike nzambe aconfondre Denis Lesi bato bayaki ozomona alobaki déjà bi année mobimba 2023 il y aura mutu moko te akosala eloko na stade wana etonda mais Dieu l'a confondu donc azali mutu bato basanga kosatendre te donc yango wana omonike nzambe abimisaka bato moko boye oyo bino bondimaki même pas ke akokoma mutu na vie akomisi ye pe avandisi ye na esika bato yango omoni nateyaki nalobi nzambe aza sponsor aleki basponsor nyonso parce que kotieliki epa mutu wana adecevoir na otozwa témoignage ya frère moko boye na video na nga nasala Patrick Maboti na pesi mbote abitanga azali koya poto azali na famille bele na poto basere na ye ayebeka nde na oya boye baya na nga baza bando bomba ngai na olala na ndako awo tanga komi na poto akuti réalité mosusu à partir wana o comprendre que eliki na mutu akufa semie na tela na nga nzambe po ya décevoir bato te donc frère azalaki na sponsor moko eza nzambe bato alobo azalaki soki na nani toki de kasoni na bino so tobi tobeta lisolo ya sponsor na Congo toyebi nini toloba eza ba Masafco eza ba Bra Congo eza ba Bralima eza ba Airtel eza ba réseau oyo biso toyebi ba sponsor ya minene yango wana eza bazoteka ba bière importée eza bomba osala yango te donc ils sont des sponsors mais pas na ndenge tolobelaka donc il était tout seul mais il a réussi à le faire. On dit coup de chapeau à l'artiste. Pourquoi quand on a fait les bako abandonner ba opinion soit sponsor wana nga na koyeba te wana ndenga na koyeba te wana ndenga na koyeba te pourquoi il faut tout na bango raison ezalaki ni parce que tous ces sponsors là so ke senga sponsoring baboyi ba yebiso raison. Je me souviens en 2019 ton nga na sa spectacle nga na Kitambo na kinaka na grand sponsor ya communication binanga ans na période to ko produire yote parce que yo za jeune tozo produire pe gaz mawete bozo sala bloc en même temps donc il y a toujours toujours na raison mon Mbappé ça donc on a bata bureau na bamba et bi pourquoi d'accord Didier Lacoste le même jour le 24 juin à concert à chef coutumier pour le bi concert à chef coutumier oh Didier Lacoste avait pourquoi ba chef coutumier musuku na kata concert mais abetane nani abetane j'ai à Paris foot na kata concert ya Lacoste babi donc mutu azuma ki wana abeti concert ne batu bazala ki mais na debinde ba mutu moni ba mama mikolo to bite concert wana za ba senior tout ça ki nini mais en fait de compte approuver ba tous les contrats parce que c'est le to ba tchara liba période mona na vina fali pour abetate ezaya na ngobez mais tout moni que vin tondolo malga bete ba chef coutumier mais concert eleki concert wana ezaki wana soko meki okoko mape baba pour qui suis ezalaki jour wana mafumu papa tika soko mafumu akosani na concert la Costa ya benga mafumu po batondisa bon en ce qui savait combien vis-à-vis mafumu ba mona na ke bango bafumu siko yebisanga yo déjà mona bando botamba concert bafumu baza ebele bon ezalaki nini yo mona eza nango makamba kinzondi te eloko te concert donc tozobenga po mona Congo lelo mombele tozo vivre nyonso tolali tolamuki tomoni concert à Thompson lelo tovanda mukete be concert à bafumu lobi pe tovanda be concert à bambwa concert à banyau donc tous les jours biloko ezobimaka na mboka ozomona Ventone azali na concert na ya ba poisson ton concert de poisson ezala ape papa nyonso komi na Congo donc ezalaki avokota eza na monganza na olaxi na porte koti tokomona makambo na mboka omona au concert de Chel avokota oyo na mao de bain olaxi na porte donc Congo tout est possible roga azaki na ngambo ya masamba débat na stade Congo félicitations na ye roga missile abeti un très bon concert surtout entrée na ye et là teli vraiment je dis azali kolo yaza baroga baza ba mbiaka ya ma musique wana baza ba mbiaka ya makasi babandi musique wana lelo te tanga beti amoni soutenir par les Brazzavillois na ba congolais nazomona bongo ba ambendenge so les demi-dieux ba Guy Noël Ngoya Zekina yazaki mutu azali ko soutenir ve na biso lambi atindaki pe de la part ton ve lambert akufaki na famille Guy Noël Ngoya na part a famille ave lambi parce que ngala za pe moi mopandi côté sœur na nga mami moke Charlène Benz motema général John Chibango
donc ozomona ke concert ezalaki bien elekaki kitoko makasi donc tobeteli roga maboko ebele. Est-ce que lelo tokoloba nini tomonaki baser na biso bandeko ebele ya presse bakatisaki ngambu ya Brazzaville mpona kosoutenir? Est-ce que relation na biso na bakongolais ya Brazza ekobenda mwa tirame ekozala par rapport ya concert oyo loga na fere? Non, toza mboka moko bato fo batika koloba Congo Brazza Congo Kinshasa toza mboka moko toza bandeko parce que namoni badiscours ebele ya mabe ezalaki surtout ya bainsulte kota bajaponais nde baofinga président roga na jeune frère na biso ya comédie asala biloko ya paster ezalaki vraiment kitoko te donc babosana te ke en dehors ya musique moni lelo siko baconcert esili bo bando bokontinue kaka kofinga bato po badate yango eleki ti lelo tokomi so le 29 ozomona badate eleki lelo siko bobeta lisolo ni donc tosala makambo bien totika kofinga eza lokola lelo tala makambo fe rigola asali concert na ye abengisi bajournaliste nanu ya diaspora so tomoni de Blaise Wanga na Laura Tendance tomoni lisusu Willy mutu auti Côte d'Ivoire aye koanime donc il veut dire que on est tous des Africains donc faut toyaka na message moko panafricain oleke toyaka na badivision ya kofinga o parce que tie date na ye même mana bato la date elle reste universelle donc mutu jour wana baconcert JDT pa betaki malgré eza na même ampleur que concert anani te bato fo batika makambo atie libane jour boye bobandi kofinga ye donc ça fait pas du bien. Pourquoi osangana esute na baninga na yo bazotraite yo na bandenge ebele anse akoma vantar orgueil ebele akoma na kwe na ye théâtre osangana esu na baninga te ezala na poto ezala na kini olinga kokangama esu na baninga na yo te par rapport raison ezalaka nini? Nga nazalaki vraiment moi clair en dehors de ça tokutanaka je profite napesa Fatou Miracle mbote ebele Sonia Evoloko lelo na tozala na metapinga na Gare de Lyon napesi mpe bébé senior bambote ebele bibiche tuse kudo maze fani tantu tozalaka na ebele mais eloko ezalaki kosangisa biso mosala tovandi tobandi osala nde théâtre nga nazosala yango lisusu te pour l'instant nalobi te ke natiki yango définitivement mais natiki nazosala lisusu te parce que naza concentré plus na oyo nakomi kosala lelo oyo nazalaki kosala déjà mais sikoyo nakomisi yango vraiment professionnel donc naza plus concentré wana mais la famille reste so tokutani toseka tolia mais ya kotya nde caméra boye tosala banini ezala na poto ezala na Kinshasa pour l'instant na kati nano osala yango lisusu. Ouais. D'accord. oza en relation nini na Karim Mokonzi? wana leki na ngai mwasi ya bato et vu mama na en retard na bébé Philippe oyo azoya kala te wana leki na ngai vraiment ya pale mariage ya Karim ozala te likolo bavideo etomboki na Karim kasi jour ya mariage ngai azalaki na contrat na France jour ya mariage nazala nayeba esu jour en route tozalaka na eloko moko boye na mboka moko boye je pense 1 heure ou 2 heures na Paris malheureusement j'étais awa mais il y a déjà na solo là mais monika ba chinois bazala moi mystique te wa moninga te président mais Karine reste ma sœur preuve année je pense na week-end au kaka tozala na place azalaka nini ogania ya munene na théâtre déjà nde tovandi boye c'est grâce à ça pour tovanda boye tokoma okende tokende tozonga tosala boye théâtre nde mutu comme ça biso tozali et le plus grand souvenir de nakoma o nazalelo vie de loin na Ibrator basanga problème mo eza très sérieux madame ya Ibrator et madame a vie de loin yo na komi mwasi ya Ibrator lelo commentaire ezali David Mombelo moni wana eza ba makambo eza ba vie vraiment vie privée ya bato j'ai pas beaucoup de commentaires. Vie de loin, c'est un ami de très longue date. Tu partages un très bon moment ensemble. Makambo on a solo là na ya papa makambo na na royo lo ba na télévision parce que le roi yemo na na lo bangote. Ibrator, c'est un frère et un ami. Je connais ce gars là comme il est. Batika côté Ibrator na ma bêtise wana. Ibrator, il est pour rien na makambo wana. Soki ba makambo ezali ba condamné ba on a bon ba bi makambo na ba ndenge ezali mais je te dis Ibrator, il est pour rien à Maramouana Batiko Kotisaye. Si réellement Vidéo a des soucis dans la famille, c'est pas les réseaux sociaux qui ont géré ma vie privée. On a l'ingavement au côté de ma vie privée artiste parce que et beau tabac problème belé yo moroza okenda kotumbola makambo kuna place okendara na zezwe ozomona na zezwe tango ke na zezwe otumbola bota makambo belé tout le monde batu babimara te babimi donc
Marambo etali vraiment ba vie ya bama moto na kina ya ma de Londres voilà donc abi sur vie na e makambo ya so mona na profiter na PCV na pe jeu de Londres de lo 55e anniversaire né de lo na souhaité joyeux anniversaire 55 ans de Londres na souhaité joyeux anniversaire de lo José de Londres Sida Bilé les mambo te facile à garer imité jamais égalé donc joyeux anniversaire na place à na Suisse donc Zamba Baxé les belle mais nangana ba lo moko et tunanga na mutu mingi sur bino na ba couple na bino surtout ba comédien pourquoi bino ezalaka ba problème par rapport à ba musicien tandis que ba musicien bazalaka kimi ozo moi que musicien au moins signé un tel ou moi signé boy mais ya bino pourquoi ezalaka toujours na ba tiraillement ezanga ba tiraillement te faut le ba pourquoi makambo na bino ya na ba réseaux sociaux parce que mombele nde to vandi boy ba couple tout ezanga ba problème te même yo posant ba problème na yo le directeur, Miguel m'a pas un problème, tout le monde a des problèmes dans le couple. Mais il faut se poser la question, pour nani ni makamboya dans les réseaux sociaux. On a ce qu'on a répondre. David Mombele, pour certaines personnes, ils pensent que ramener des problèmes familiaux dans les réseaux sociaux, le rose ou solution, nous avons des erreurs graves. Tout le monde a heureusement Internet est remplaçable bibliothèque. Elingo lobate soko ye na mobali to ye na mwasi azama be bo asalanga boye na ngotia na réseaux sociaux ba fingi mutu ba lobi makamnyos ba ko loba pona ezalaka deux semaines sur resili yo mutu regrette après moi je dirais plus na batu que so boza na ba problème c'est plus bo gérango na privé que boire non parce que tant boya na réseaux sociaux ezo mema ba en moko sakanate moi-même je suis victime de tout ça yo makambo yo na ngote ba heli yo au monde la majorité makambo sur 100% au monde 80% ya mensonge pourquoi banika ba ko bimisa batu mabe ba yaka na bango ba sali boye ba zongsi boye moi je trouve que il y a toujours des solutions so boluki ngo bino moko bobo solo là vous pouvez aussi vous séparer mais dans l'amiable na ndenge il y a beaucoup de gens na ko betela même dans la corporation bande ko belé puis ba kabwana lelo bakaboni mutamutana na ko na yeme bayana na réseaux sociaux soki nga neti nga na vanda bona ba principe na nga na vivre na soko yelinga mutu likolo na réseaux sociaux vraiment na cho mupanzi belé na cha bango boy parce que yana maramususu ya bango ba futilité to ko bongisa na réseaux sociaux tango yo na ngolingo bimisanga nde mutu mabeti tango misinga mutu mabe wana lokwa nga na za mabe na nga lokwa yo monike na za mabe oya ku lakisa batunga za mabe tikanga na vana mabe na nga libela na vinanga. Donc c'est pas ça pratiquement on a lancé plan na ngota mukete na condamna ngo fermement parce que les réseaux sociaux non na yoka tepesi mutu solution non na yoka na ngati donc voilà quoi. D'accord. Est-ce que un jour il va comme la paix bino na bino va commettre aux balana parce que ça comme moi pas si pour mon qui net yo boyo balé monsieur miracle yo intel a balé intel a balé intel bon si bino ba fille ba ça va tête bino no balana matin. Et les gens écoutez ça la bien pour moi compréhension ça là parce que mon muto bovandi déjà longtemps boye bani boye ça la bien mais bon malheureusement les lo muto amta ça la makamna les lo muto amta ça la vie nae ba ope ba bala na pe bazali msuti les lo bazo continuer on leur dit bonne chance mais bon biso ils allaient destiné na biso te toujours ça peut venir biso autrement mais ils ça non peut m'abêter pour tout le monde a appelé le c'est bon bala c'est na biso linda énergie donc ouais kasi on a ça art en général parce que ils travaillent ensemble que tu vois na pe si bon mote belé venant papi kakol puis maman linda mondele ya ebi donc to solane bien maman la chilo donc biso pe na comédie ezali OK on a oyo ba biso na moyen ta ba kombo ezate mais ba biso pe ba bala na biso pe simba te bakabwana rêve les akani nini ozo penser que non na salité fona comme na place wana nga souci ça na sala ba mama na ba spectacle ba stand up na ba scène minene na monde entier na kene na Marrakech di rire na tambola ba comédie club ya monde entier na tombola bendela Congo après Congo ba lukanga tango na tombola nga après ba ya ba pisanga passeport diplomate aux besoin passeport diplomate papa nana aux en besoin malgré tout ça déjà na o ya carré kutu mais to lingi pe ga wana na moni chasse mbemba jango mais a lobby chelo makile le tepo asala pe ka bien po so ka bimisa ke ngwa ngai ko makambe belé bo petit chancel na Marseille boye na boye chancel azolo baba français ngai au moins congolais nga zo makambo a lobby discret qu'il est a eu passeport diplomate na a tina poche coin a na maman bombilanga ba congolais ba ebate
nga kutu na moni yango kaka na epa Miyake. Oui, na moni on a statut masana nga chouchou Miyake. Donc na yeba ya kutu te. Zomo. Toujours senga pe apesa pe Marie-Paul. Fait moi ta. Marie-Paul. Senga Marie-Paul. Ba pesa epesa eloko te. Alobi mingi abundi mingi. Azolo bana ba mission trop mais ba pesa tani ni wane esalebi. Aza vient na biso. Pourquoi pas Amanda chante au Ponika Marie-Paul? Manda za vient na mais face à no ba Eve Bele na mboka. Manda? Oui. Na onyo so Manda sali depuis wengi. Ti papa. Batu basali mambebele bazali asali na biloko na ye. Yo mondo vandi wana na ndenga mabete bino bapoza bino ba question te. Selanga 4 vocal Amanda chante. Ka Ibrahim. Ah voilà, yo mo bika ka Ibrahim. Siko ka na Ibrahim ba peso ka nini kabo. Ozo monde, il faut pas ça là. Vous vandi bo ba pesi c'est le passeport diplomatique. Ah. Papa. Mais c'est le bandi kala animation. O banda kaleza mabete. Ba kombe yango ne kangi. Siko te yebisanga. Pour mizate kombe siko yo de bando za yo que on a fait sin appareil. Kombe. Bino va poser bino ba question te. Oh elo yo bimala ngo bimé sali yo et après. Ozu contrat nini, obeti wapi, osali nini, ezobeta wapi. Wana zelo mo uniquement basali lango mbwakela pona fali. Ah ouais? Siko oui, andimi siko bon, andimi mbwakela, après mbwakela osali linga biso nini. Na PC Mbo TV na Poutine, na moni alataki très bien à concert à Stade de Marie. Malgré mon gongo zo trahir whisky. Oui. Ni na trahir. Donc whisky ne avant ya Congo lisusu. Teza ya Congo tamima o mema ya awa. Papa tika. Azu ablo rambata kunati. Na stade. Alataki kitoko c'est le. Éducation on habite très bien habillé, il y a parmi artistes OK. Bah là t'as bien vraiment côté on a encouragé ma casse. Fabrication là t'as très bien. Abunda kaka musique ndi mata. Musique ya de eza likolo te. C'est le bino tant bozo lo babouende bozo pe sa artiste force au travail te. Azo sa musique ebele mais yo kana vumate. Ozo mon mais il fait bien la musique à ça la barumba bien mais ezo ça la succès te. Peut-être biso to ebega za sali nini ni wana nani mutalaka yango ko tombola mais toujours c'est les prochains oh ya mbwakele leki ye mo dika ayambi mbwakela na après yango proposer bisoni. Est-ce que ni na on sait le ako awela na afali na oyeba ndeni papa yeba yebisa déjà yo po ozala bien oksala makamu kanga makana na mutu soko tikiye esili moi jour kaka vana na plateau à beti di sola ya vedikate esili pe mama mambevili. Aza stratège ayebi ke nga pona zala bien funa kanga mamutu yango alata na ye aza mutamayele c'est le Serge jour à rotique esili peti. Ah ouais? Mais oui, je te dis la vérité. Vous avez préparé stade? Parce que stade na 2025. Na 2025. Mais bah monta au Isaac na bengi parce que l'administrateur général à Stade des Martyrs vient en Haï. De longue date, on a bandi carrière sika. Nous t'avons soutenir un avion. Mais bah bin nga pour louer déjà stade. Eh, t'as la bobe te la faire ma beaucoup. Bah aussi nga on a nous stade na nous temps nous stade pour que na ministère intérieur. Oh mon bel nous a faut louer 2500 policiers na policier mo faut 100 policiers aura 100 donc tala makambo bele tala bambulance wana memuta kuite bambulance bazumbongo ofele deux a montant pour na stade wana ezambongo ya kusaka na doso mutabisi mbongo wana doso za ba sponsor te bisi mbongo na poche no photo beteno maboko doza millionnaire parce que là-bas c'est beaucoup d'argent tu dépenses beaucoup beta machine podium logistique tout c'est beaucoup d'argent. Nga vous toujours on a bête les arabes elinga boomer mo ba fe ka non expliquer yo bête non ya yo idée les andé ngeza comédie batu ba eko seka na ko seka pour jour wana ezala dégâts mais ceux qui sponsor ndazate na ondinga jamais aux risque wana so mutako ko monana lokwa tuzaka leo na ba boss di David Mangaya habite as nuzolo na lingi jour wana batu ba mama Denis Nyakero Mama Denis motema ya fachi beto kinze monde maina stade soki David alingi to sa wana ninga comédie ngala ye kaka ngala oya kuna seule condition ya tant qu'artiste et bien tant qu'artiste mabo na makolo na kuti nyoso
mais ceux qui ngana bimisa na poche bon on ya pas chaud déjà avant toujours le corps na yeux mais yo il préparer ça des fois en a quelque chose na nazo lo bango ba producteur ba parce que ça projet na obetela yo nazanga mogote tout ça ba phénomène sobe tout so la ki ba te belé donc to senga so ba sponsor ba monani ke comédie po ba misa mokili ba beti ya nzambe pe ba okende kuna na stade après yango même ba chef denile sa tika ekotika côté na makamwana te église kuta pambe comme un journal télévisé obi journal ndele kan bata sima mamonana soki faut banana kotonisa na église apoke komi kuna za libulunguma abana 29 personnes kaba membre église tika na bango bandimi 29 baza kuna ba meka des tika na 29 personnes 29 des fois so ba emingi 13 mo ba été donc ya kuna ngunde koma po faut ba benga ba na téléphone allo akiti za oh là oh so yeto olongwa papa yebisanga yo rondima lelo pasteur na yo yebi ke pasteur wa chako loboko asala mambo ya sala lelo na ba internet o sepela na pasteur akomo yembela ne bato mokili pasteur akomo sa banzimba zobwaka mabanga pasteur azoloba mamba musique mokili tala lelo siko ba confusion faire abeti kuna akomo yo sa ba statistique à stade ko yo musali na nzambu komo ya kocha ba polémique na kata bato. J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Biso lelo toko moya roté ya bango le bango ne ba censé ba roté ya biso. C'est parmi les gens où lelo vraiment na ndenga mabete ba essayer ba tobele ressemble. Denis décide. Oui. Na mutu na mususu wana na. Oh ba benga so nani o aluba. Aganga wana nani. Nani pasteur nani c'est qui? Sur les fois sur les voilà. Voilà. Est-ce que pasteur Ngefa na ba Denis décide tout so bango ka basali na nzambe? Te bango baza baba nani ba porter parole. Il y a ba musicien. Bon ba komba porter parole. Voici quoi préparer stade hein? Dans un mois. Voici quoi dans stade de Martin. Chacun portera son propre charge. Au but il y a le ben déjà ebi ke bat ba ya na bango te ya o sa un spectacle. Le roi pe ba che ba kitasika. Même Bible le bagi soki bino bokumisi ngata mabanga abeteli ne bakiti eza problème te pour mukolo wana papa na biso ekozala banda stade de martyr efongwama mbala liboso monstre ba pexinga mwe banda stade efongwama e oda mbala liboso tala stade neza na siko ozi okati likwita fufu obwaki na stade de mo stade neza bo okati siko obula fufu moko obwaki na stade e mona ta mais azafi na ko PCP conseil te ngala lobi dans la salle ni mona esa vertica bato ba otinde kuna ba salle mabe fa banda tano na ba imka malembe kuna eza mabe mais le quoi yemora pesini ne to pese bonne chance le quoi yemora lobi azobetane pour na plainte mais stade ba ebi mutu nyoso akenda kuna pour na otondisa soit lobi azobeta pour na plainte to sale porto te rigueur abeta mais di bulungu mekosa mukolo wana ezala na biso beaucoup joie et les major wana donc au moins ma batu bon to komi 10h to c'est la batu 11h to c'est la batu 13h 15h to c'est la batu 20h to c'est la batu 21 minutes pe coach concert ici batu ba été est-ce que bakena concert pour na plein ou pour na musique na Congo to na pour na plein mutako saute so mutako saute Hérité Wata, à sous stade de Martyr. Mois octobre, je crois dans mois octobre, Hérité Wata au stade de Martyr. Ah, on est oui dans ma vie. On a vraiment ba spiritas ba se préparer en côté en octobre parce ouais, je pense septembre ou octobre. Pour ça mois prochain par rapport à francophonie ezali. Mais ba spiritas ba zo kanelo ko na mabe. Ba il y a de partout pour déjà avoir des délégations ba au dit quand tout ba mutuna Kevin Cheval ba ya Pongo ba Peggy Dibinda donc ba Trésor Bombo futur honorable donc ba Junior Bongo l'odeur production malgré production peso mona na te donc makambo kozala na ebiso ba Régine Lunga donc batu ba okende belé koleka nde ba ko répéter en deuxième fois bazo répéter deuxième fois soki mutaye na logo deuxième fois peut-être là il y avait des failles
na oya liboso alinga corriger pour la sabatelo malam. Donc c'est dans ce sens là. Bana wenge mingi poto chiter na biso parce que na tika yo en tout cas merci pour na passage na yo aux amba occupation belé na Paris mais on préférait que on les kana plateau yo aux comédien liboso on les na plateau ya Greco. Ah ouais. La vérité. Ah c'est bien ça. Aux amba liboso to bombelo champagne après ah mais muta pesa ngo Yann nene muta pesa on a plus. Ni game où tu as le baba miando makambe belé c'est là Pacifique. Non, mon kebo l'imagi hôtel va climatiser va toi l'électro. Mais franchement je vous dis écoute chapeau mi gaebi moi je cache pas na féliciter à chaque fois on a côté mais na yebo depuis na côté écoute ndé na bozo pesa ngama pongi pour ma lilieza ma donc franchement au TV5 coup de chapeau plus que même TV5. Et là, ils ont un câble Mickey, mais le la caméra a président moi, Jack Zana, moi, baby qui a la cocaïne. Mais na koti va pas citer. Ah, mingi, oh, ça quoi ya bandaka boya. Non. Ah, quoi ya te. Ah, départ les ada likolo. Bino boche ni na mona kuna Chancel Mbemba. Azali, ba sponsor bazali Jimmy Chimanga rapporte la chapelle. Malgré mingi mikolo azo voyager sous-souté. Je crois samedi et dimanche. Jimmy Chimangaza dans la pointe donc. C'est le zone. Oui. Toi tu as la biso to ko mo histoire mo qui ya mo qui kaka. Histoire na gamba liboso na yambi na plateau na ngai. Ah, n'importe kaka ya mo qui. Mais à trop ba stade ezo ça va plein na yampi. Dio linga eva na ba stade. Ça bon. Et ça la plaisir na biso de moniga Vincent ne atu va na biso. Oui, Ranson. Premièrement, d'abord, au Moni Congo, au Moni na réseaux sociaux lelo. Réseaux sociaux au la moussa même na 4 sali sur marambo sali yote. Tout le monde est kaba na page Javier bâti concert à Bambis. Et tambouli ke yezonge ke total abo via lala ki bala musi. Oyo lali yo makambo le ka kunate. Bazo sa yo ndeko sa. Via la muki. Ah, c'est vrai, Sylvio. Ma mère a dit Kende Kotala, via Talabo. Eh, Keyi, Koto. Ah, vie, à Longoli n'a pas de quoi yemoko. Tant à Longoli, a sali message. Malgré message, mais na soukara lobi, tu verras, il n'a pas battu moi mbisi, mais concert à Bambisi na kat. Après, les sous-souvenirs, Moura Ibo a une programmation Stade des Martyrs. Na moni déjà, ba ko finge bandi pour Congola ko kablo ko anate. Ba tuni vie. Bino mo boye bi via le sel moto ata lié pilipilité ata ko kotika bana na classe donc réunion des parents mona monsieur ngama makanda pouvez dire un mot par rapport à votre fille voilà en anglais alien pilipilité sur ba professeur anglais ba otala mister what is your ba vous comprendre via bandi sous proclamation batangi JB andimi batangi ye batanga ka vie bolaboy a stopper liste mbala moko a chenan faire troisième mais ba classement siko babi mo pa patindi classement na ye ah surtout classement mo pa merveille otangela bino batindeli ye na message ta muta longwa me babi merveille ato longwa za le roi babi mbongo bapesa muta suka babi za le roi de compte final na classement yango wala euti me pananga moko merveille tanga ngo batu batiko yoka classement vie achena nana ye muta liboso deuxième bébé chanda troisième bébé achena mon pas là compliqué achena Emenea quatrième héritier voilà classement Kofi quatrième héritier Watanabe cinquième Batounie cinquième Ligue des champions Tchefere sixième septième Abiba place wana tanga ndoko mabike Sidimai donc wenge kutu do abido babi me okolo bangata na munoko abite na munoko abi nyoso fo okoma. Donc, c'est long classement, mon pas. Attendez, merveille, vous merveille, merveille autour de 2000. Fallait, il peut pas. Fallait appeler merveille 2000. Ah ben, merveille, va monter dans les compliqué. Côté 6000. Il y a 6000. Il y a 2 millions, là, on a 4000. Mais on a tous battu. Il fallait appeler 4000. Il y a 4000. Il y a 2000. Mig est sur 3500. On est sur 10 000. Ah!
Ye seke ya abosani ya to nini yango. Angalo bana biso mutu o biso to yebite to ya sali mutu na ye na ndenge na ye. Te fali mutu apese bambongo ba somo. Luvunu papa. Luvunu. Soka azwaki me achi baxi ba zero. Aza makasi na zero. Mutu na nga. Me fe yambo. Oh, tozaka na ye docteur tokindaka kotola na yebi ya famille na ndenge ya boss di David Manga. Merveille akoki kozanga nyonso me ba zero na ye na poche ezanga te. Mais sauf fallait apesi neti 6000, c'est impossible. Aza na mbongo wana kopesa ye me opesa yango te. Asali nini? Mais musalo nyonso merveille osala vraiment pour na. Yo ebi bato basala musala makasi koleka ye basa ye banda bane ode asali ena batunaka ye moko migi aza wana koloba nini aloba te lelo ti akomi nete bango aza na baposibilité osala yango mais il a pas que ça à faire. Il y a sa volonté. C'est ça, c'est la volonté. Alors, Ansi Lozolo, merci na yo, merci na ba famille so ya yo, merci na ba abonné na yo, ba tala kibiso. Est-ce que ozan liloba suka parce que to tika yo pe o sala ba ko sana ba to tala. Liloba suka na pesio merci et puis merci na équipe Mobimba Solo la vérité na ndebo ya mbinga. Via sa ligne akufi. Te akufite. Oh pasta. Ah OK. Bossa. Ah OK. Bossa. Ah wa pasta wa din pour la mona. Papa Charles Bossa. Ah pour bi bablo mo za na kini mona bat bazi photo mutu ba otambola nango banini tout ba ko mola bala. Yo sur plateau ata ngo ma na plateau. Ah na plateau. Na va ti communiquer l'écologie te. Non. Azali. Oh Bossa. Ah OK. B50. Kitoko plaisir à trop na CP là trop. Nga vraiment na CP na ndebo ya mbinga na profiter na sa ba dédicace na nga na batutu ba olanda nga. Les boss dit David Manga yerutu donc to boss na jamais toujours donc basse garde du nord en tant qu'allé donc toujours mutu na biso de longue date en tant qu'allé donc il tombe en tant qu'allé faut zalankaka pour comprendre Timbela base garde du nord toujours na pointe et puis na pesio merci à toi David Mombele yo yebi oza mutu nanga depuis kutu za na zamba muchanga ah papa yo za muta kata Maroc comme zamba kasi te nazo bana sens que depuis na okota ozokota obimi okoti donc omoni ko tu yondo za boyko batu futu fo ba yepa na ouvma David a mutu mo ko mata nani babenga no banani bato batambisa bato wana ba guide nini ah papa yo ko lakisa batu boy papa alo zo benga mutu yo ngo ya Kinshasa les zo voiture bimala ne kinkole kota na nini boy o bimala na bandundu ozi bandundu kota kisantu puza muke o bimanini Namibie Maroc nini avancer okomi kota muke asa ya kabumote so ngo pesa mutu nzela simple oza besoin muke so ngo pesa mutu azana mbongo muke to pesa nzela po ya poto so c'est bima braza abimi braza Francis Mbero manager na pesa OK so ngo pesa mutu nzela vite fait aya mbongo za muke na linga ya poto bima braza tala na port braza babato boke na province na bango première province boko makumo na ngo Weso bolungo weso wana bozo ba grimier mo ba kamé minene na grimier yango me abino Sokambo est la première ville à Cameroun quand boko ti Sokambo bozo biso wana la biso bozo kana tata et me abino na frontière ya Nigeria boko ti Kano la première ville ya Nigeria tambo bimia na bwana Niger bo na Niamey mbabo mi Agadez bo mi Tamaracet c'est bon déjà non Tamaracet besoin na Maroc Algérie et tabwani koto ke Libye na Niger koto ekemba mogo Maroc ebo bimana Espagne na ngam na 14 km c'est bon aye poto c'est un bien en famille bazo sala nini na Congo Mombele félicitations merci frère photo sana lo mo pour l'explication no moni ngote osuka na bula na CP livre ma plaisir à trop merci à trop na équipe mais ba de groupe katakata ba mingi na Maroc ko pesa ngombote na ya Turquie bala mai tout ba na Turquie ba Michael ngange na pesi ba courage be place baza mais na Turquie ba bi mikolo nde ba to boaka ba tout fort petit na levi kité ba yo na bi ke do ki za na bosente massa na Christian Shoga ye pas na niveau Turquie mais ye
akenda na Turquie na ndenge poto te Kinshasa Turquie Lubumbashi aosane bakope ne bana mai tout baza na Maroc Patrick Ndombe Theresia la colombienne Papi le roi formule la souka mutakata na raté mutalinga na ko ya poto te Papi le roi donc Papi le roi na pesi ba salam ebele bana mai tout tous ensemble kola za na biso et aussi mba boko marara mombele mombele to bandine le loto to zago solo la zana koto na metal le loto na Saint-Denis. On est à Saint-Denis 0033. Force à toi mon frère. Merci. Na moni pe oza déjà awa Greco yango esimbi Greco romain. Donc carré quoi. Pour nous Greco ezali. Bon Greco on a la définir yango le rôle là. Il y a le roi moi Matolo. Je sais pas. Hein? Ba Greco-men. Il y a le roi Corp, il y a le roi Matolo Blo Morandengo. Pour nanga na habité yo définition mususu. Bon, ngala le par rapport à Basankara ba na Greco-romain na presse. Na Greco-romain bakanga batu bandoki, na Greco-romain bakosela batu makambu donc en fait c'est un ensemble de beaucoup de choses. Oh ba merveille ba sala. Bah voilà. Oh ba merveille ba sala le na presse ba benga ngo Greco. Oh Basankara ba sala Greco ba Greco-men. Donc aroya boya kutani na yo boye banini abandi kokumisa yo sapato or alene alala na ba miliki asali boye papa lobika po abimisa bon le pomme kako loboko ekota ebima apis ba Greco-men soka ye matolo atopesi mbongo te ata fazo ata papier mouchoir ke nango l'essentiel kaka okotsel bon na poche na Greco même ngai ba yebisa ngai un bon Greco-men Azan a numéro à chaussure, Azan a taille à la tarate. Un bon Greco-men. Tout. Netingo tout ninga en sous ça comme standard. Donc na bandi banana 40 mata. Donc 41, 42, tina 50 Nicolo Nazali. Donc au pesanga keta 47 na teki na sombi numéro na 44. Au pesanga 40 na teki na sombi ninyo. Au pesanga 44 yanga na lati. 43 na teki na sombi, c'est un bon Greco-men. Chemise à monene na dimne. Ya muke na teki na sombi atayi na. Ah c'est des Greco. Oh papa, na njili kutu bazo dimne même na chaussure. Tala, njili komi ba njili ba donc moi na njili. Blague te vmo ya na valise boy ba kondisi yango. Donc na chaussure. Oh papa. Yo sakana banjilo place maramba poto uta donc neza ba mama na Greco-men bazali ya omoni basankara lelo ba gagner ville kola maloba yango zo mona merveille rambo lelo en tant que Greco-men lelo se retrouver na poto nous mwenga ndazo bakisa ba zéro bon un jour akuta na pena mutu ba PCP yango ya solo kanda loba e bon akuta pe ndalo biboye faire otalati mais avait appandi sang ba pisa ke sampa mais ya bakisi ba zéro na biloko lisusu likolo tango ye moko ayoki sampa ya pamba zwaki mais abakisi yango boye jour tokutana ne azwa pe 6000 solo po omoni merveille soki azwi 6000 aotanga yango aotiango na video aopesa mwenda tindeli biso bafoto lokola mwana azwi diplôme aosala yango bongo tosuki wa merci vraiment en tout cas oza bato olobaki il faut boire napesi mbote ebele na boss di David Mangaya napesi mbote ebele na vie nanga de gloire ntsai Crédit Lyonnais et nabosani te Patricia la jumelle la sœur de Mama Jani nape ba mbote ebele HP Pembaskin na ndenga mos ba mbote ebele si que toute la famille et je vous aime beaucoup on est ensemble ngama banga vmana kosote ebele ba olela ah ouais biso kuneza tolingi pe su mabanga mingi te bato mabanga on pe banado merci vraiment merci na passage na yo na micro na biso ya solo ya vérité grand merci na Yann Nene image oyo asaki na biso na pembeni accompagnaki tournage ya lelo topesi grand merci na ya Willy Sionga ya Mama Lydia Bangala atalaki biso tobosani te Tati Wabela na agence Touriske merci na yo Dadi Mabibi mokonza mombele grand merci lisusu salon Damakesha na V9 Saint-Georges merci na yo Fancy Yembe Roi manager merci place aux Ali tobosani te Freddy Ndongala irlandais na kati ya Irlande na flat na biso irlandais na kati ya Kini en tout cas botalaki biso presque ebele baboni na biso presque partout bande kwa Chypre bapesi yo mbote Chypre nazala kuna apesa bango mpe basala ebele malgré traitement oyo nazwa kuna nayebi te so nazongaka me nape bango bambote ebele Nicosie franchement il y a je le dis baza ba raciste
à l'aéroport de Chypre, je préfère mieux le dire en français. Enfin, franchement, ils m'ont traité comme un petit chien. Je suis arrivé, on n'était que 2 noirs dans l'avion. Et avec l'avion était rempli de blancs. À notre arrivée, ils nous ont mis à côté. Et de l'autre côté, on avait nos documents. Ils étaient en train de vérifier l'authenticité ou quoi que ce soit. Déjà, pour prendre un avion, pour aller là-bas, je ne peux pas prendre des risques. Je suis résident belge. Ils ont pris mon passeport, tout. Je vous dis, ils nous ont arrêtés pendant au moins 4 heures ou 5 heures du temps. Ils nous ont dépouillés jusqu'à ce que on était presque ni. On a boxer en Chypre. Donc j'ai gardé un très mauvais souvenir de ces pays-là et je ne suis pas la première personne. On était qu'à 2 gars congolais et camerounais. Alors les gars là, il a pété des plombs. Moi j'avais gardé mon sang-froid, j'étais calme. Type un tombeau que je pense qu'on l'avait refoulé dans la Belgique. J'ai rien fait. Jubilo on a rayon X, ils ont contrôlé comme ils ont voulu. Basket, longolango, tout pour regarder. Moi je n'ai jamais été un passeur dans la vie. Mais ce traitement-là, il y a une dame congolaise en Allemagne, quand je fais mon témoignage pour dire ça, elle m'a dit, quand elle est en prison pendant 4 mois, vous imaginez, une femme qui a tiki bananaï, moko bakangi na immigration, ici passeport na enko pour batia na prison. Tu t'imagines? Après 4 mois, retrouver passeport. Je pense que la dame, si elle me suit, elle connaît cette histoire. Ces gens-là, des chiffres doivent arrêter. Il n'y a pas que tous les Congolais au bazar malhonnêtes. Il y a des gens qui sont corrects dans leur vie. Alors, il faut cesser. C'est que se passe dans Chypre. Certes, je sais maintenant, c'est un chemin comme mais ils doivent faire les choses comme il faut. Na retour, je devais prendre mon avion de Chypre. Londres, je vous dis, j'ai pris l'avion à 20 minutes de décollage. Pourquoi? Quelle tracasserie! Alors, tout était authentique. Billets. Vous imaginez comment, au Kominambour, le roi à Chypre, ils ne sont pas riches que Congo, là, il y a retour. Je ne peux pas déjà m'exiler à Chypre, en avant dans la Belgique. Ils m'ont traité donc de ma manière. Chypre parce qu'il y a une confusion dans la tête. Moi, j'étais parti pour faire mon spectacle à Chypre. Les gens comment ramutavandi bo allo ans ba singo yaki na Chypre ko koti sabatu na koti sabatu wapi na lifelu. J'ai jamais fait ça na tikala aux la passer so mutaye sabino na Chypre ngana ya ozo mutu na zonga na valise na ngai peut-être na koti ra valise na ngai. Donc j'ai jamais fait ça dans la vie et je le ferai jamais. Donc voilà. D'accord, merci vraiment. En tout cas, message et qui va na Chypre courage na bino. Tu sais bien que moi quand Chypre ça toujours na ba problème moi mingi par rapport ya gouvernement za binoté bino za bande kona biso za par rapport ya gouvernement ya Chypre wana makamweza moi mingi azali ezaka en cité nazuba kana plus de 20 personnes ba fuya ba mo makasi na aéroport wana arrivé na mobali hotel elo comme moi no ya muninga no mobali posa na ngo ngana za lesbienne ah ouais. Oh, bakiti sangai mukadi bakiti sangai. Donc voilà, contrôle l'aéroport ezalaka nango mais oyeleka na Chypre wana est un peu difficile. Merci vraiment na réalisation. Il y a bienvenue ngoi oyo azalai na biso dopesi MS en tout cas bonsoir à toi mon pote en tout cas bozalaki tellement belé Francis Yembe merci na yo. Alors réalisation soki bozana biso ensemble bomema ngai na église ya Bosra tokutani mbalasima bye bye. Ciao, ciao.